sopa yango na kati ya sani wana soki osilisi obaloli yango obaloli na nzeta fufu eti ozanti ke baoba na epembe elongwe etikali bongo ekomi jus wana yango nde yo komela bandeko na ngai ya yango okobwaka oyo ase wana jus wana ekotikala babengaka yango jus baoba nde yango yo komela verre moko na ntongo verre moko na pokwa esili sika ekomata te ekokita te ostabilize ola pomme de terre na oyo ya monene wana bien elongwa mpena salite mwa mwingi wana ezala na pomme de terre elongwa longola baposo nyonso ozwi baposo bwaki divise pomme de terre na yo na ayo ka obongo 3 mongo nde na kati ozwi ka ayo boye moko mibale epuis misato 3 ayi ozwi yango otafuni na ntongo otafuni na pokwa okobela tension na vi na yo te oza na papa na yo oza na mama no abelaka tension asali crise ya kolakisa bino ndenge nini ebikisaka vi ya mutu ndenge elongolaka mutu na condamnation ya kisi ya mundele aloba na yo osisaka yango kaka soki omeli yango te ozokata yango onga kutu nakokaka lisusu te kolia boye baloba na nga mungu eleki na biso oyo bakatela bango epai ya munganga ke yo otikali bongo vi na yo mobimba obanomela kaka kisi mpo na yo soki omeli kisi te tension ekokweyisa yo na yeli yo solution mpo otika komela kisi ya mundele libiki ya bomoi na yo suka tiliwa officiel 24 bienvenue na bato tout balingaka émission polele qui est présentée par Concorde de la presse congolaise échange de famille Griffe à Libota autrement dit esclave de la presse molobela ba maman nzambe ya la solution maboko likolo likambo na moto te batonde likambo na Concorde de la presse. Merci beaucoup na baba ko na biso bonjour bonsoir ça dépend de l'heure au bozu vidéo oyo na kati ya ba état de na bino. Merci beaucoup à vous, vous abonnez massivement à Emedo TV officiel 24. Vous abonnez vraiment massivement à Emedo TV officiel 24. Beaucoup de la décité, beaucoup de l'actualité, tout beau lukaka musique, théâtre, film. Nous sommes à Emedo TV officiel 24. Sans plus la comme banda musala ngana banda moto na moto ya suka pe ya boss Emedo teenage l'homme au barbe blanc. 3 fois boss force tranquille. Merci beaucoup à toi Babi mon konza livre sterling. Merci à toi pour l'opportunité de passer la tigresse. Allez, la mission de état de Ikea ya Emedo TV officiel 24. Babi Mobala Babi na respect. Merci beaucoup à toi. Boss Emedo Tineja. Merci à tout le Concorde de la presse. Merci à Beba Sabona na Emedo TV officiel 24. Boss à la toujours à brancher, connecter, boss à la décité. Boss abonné vraiment parce que awa la tigresse nous avons pas solution. Léon a libino solution pour nous lengi nini. Boki kosili sa tension na banzoto na bino. Leli boki kosili sa sikra na banzoto na bino. Bande kona biso oyo bakatela bango epa ya munganga ke yo otikali bongo vi na yo mobimba obanomela kaka kisi mpo na yo soki omeli kisi te tension ekokweyisa yo na yeli yo solution mpo otika komela kisi ya mundele libiki ya bomoi na yo suka tiliwa ndeko mpe ya sikre ndenge moko ozala moto ya tension emataka tension ekitaka sikre emataka ekitaka oyo na yeli bino solution mpo sikre na yo emataka lisusu te tension na yo emataka lisusu te na kolakisa bino baformule nini boki kosala toza na baoba toza na ail toza na comment on appelle ça pomme de terre toza na baoba ail na pomme de terre bakisi wana misato na kolakisa bino ndenge nini ebikisaka vi ya mutu ndenge elongolaka mutu na condamnation ya kisi ya mundele aloba na yo sisaka yango kaka soko omeli yango te ozokata yango onga kutu nakokaka lisusu te kolia boye baloba na nga mungu eleki ebele te na yeli bino solution pour bosilisa yango. Merci beaucoup à ma consœur chérie que j'aime beaucoup cela sûrement na muka j'ai de quelqu'un. Merci beaucoup à ma consœur chérie tana bota les songo ya baleki ebele batona soloka na bela rabino 3 fois pas matin na zalaka occupé YouTube na ila ka musala vraiment bota la ranga na miso ya dikebi poso botenga na miso mabe orosepilate. Je te salue ma confiance là repose mon cœur le cœur de la tigresse ambisi kozwami bambote na yo bambote na bato tout balanga ngai awa Jérémy Covetors je te salue chic mon pouya jogo mon cordon je te salue hein mon papa Jérémy Covetors c'est pas sa position musala moi ko kene ndenge nini to kene waka bongo et puis ça azua te to ko ba toujours au sala bino musala émission polele awa nga lobela la vérité so ba vérité si polele na bino pe kisi polele yo muto tumisani pona attention zwa bik na papier comment tozo lobela ai bande ko bele ba mona ka ai ka obone déjà ai ka oyo zo eza tina te ai eza traitement makasi na vie na yo ai traitera mibi etata ma bébé mais léon ko lobela ka pona attention
tozala deux formules ya kisi ya tension bandeko bakoka kolia ai te na koyela bino formule na bino mosusu kaka na émission oyo nde tokoloba boye mais première étape toza na ai zwa ai na yo sala yango longola ye baposo soki sisi olongola ye baposo ozwi ai wana otafuni na ntongo ava olia ava osala nyonso soki sisi kotafuna ai olekisi ata 30 minutes apres omeli mai olie biloko na yo mpona motu abelaka tension soki chaque jour osala yango kobelaka lisu tension na vi na yo te osala yango ntongo poko ata mo 3 ai kaka mwa mbuma ai ya mike wana kaka ai yango wapi yango voilà toza na ai a ai oyo kaka okomona 3 mbuma ngone na kati ozwi ka ai oyo boye moko mibale epuis misato 3 ai ozwi yango otafuni na ntongo otafuni na pokwa okobela tension na vi na yo te oza na papa na yo oza na mama no abelaka tension asali crise ya tension kowela komeme na hôpital te zwa ai oyo sala yango ndenge nga nazosala boye longola ye baposo so olongoli ai no baposo osilisi ozwi cure dent oyo tolongolaka basalite na monoko kobandi kocubacuba yango na kati ya ai na yo ai boye osali yango boye ocubi ai no so osilisi obaki moto apike crise na nzela ya nsima bisika wapi tosalaka zongo inene soko obaki yango apres bomeme na hôpital tension na eti bokóma na hôpital bokuta tension stable so boza na chance na biso mpe na nzelaka wana tension na ye kati s'il vous plaît bandeko na ngai salela formule ndenge na explike soko okei na ndenge mosusu esimbi te okoloba nini nalakisaki yo mabe mpona bandeko ya tension nalakisi bino première étape ai zwa ai na yo sala yango longola baposo boye otafuni yango tiantata olie so sisi kolia ai wana olekisi quelques minutes ata ba 30 à 40 minutes omeli mai nsima olie biloko na yo so osali yango sisi fo kobrosaka parce que ai eyaka solo so olie ai mingi obrose monoko te monoko ekoma tudi bakokima yo lisusu merci na bato balingaka biso to tokontinue toujours oyo eza première étape bosabone botelanga na bageme pardon botelanga bageme botelanga bageme babone na ngai emedo tv botika motema mabe o mwana bino mare na bino sere na bino botia bageme na olakisa bino kisa makasi botia bageme botelanga bageme boyeme na video boyeme na ocontinue me nalingi na namona bageme emata mpona bandeko oyo batungisamaka na tension me akokaka ai te parce que eza na bato basupportera même pas odeur ya ai ntango amarche yango avale ai ebimi yo moto osupportera ai te fini solution ya ai mosusu ezali plus que ai kende na wenze somba pomme de terre na français na portugais batata na anglais nayebi te bandeko anglais bokomelanga somba pomme de terre sukola yango defo ezala ya monene sukola pomme de terre na oyo ya monene wana bien elongwa mpena salite mwa mwingi wana ezala na pomme de terre elongwa longola ye baposo nyonso ozwi baposo bwaki divise pomme de terre na yo na 4 morceaux 4 yango boye plus 4 parties olie morceau moko na ntongo morceau moko na poko oyo etikali tia ye na frigo mpo abeba te morceau moko na ntongo morceau moko na poko chaque jour nzambe asala fini komela kisi omoni so ozolia nini wana pomme ozonga mbango ya oyebisa ngai okodeklare la tigresse na koki te kiso epesinga libiki tension stable nazoyebisa bino ya kosakana te eza kaka mpona bandeko ya tension emataka te meme bandeko oyo tension ekitaka bokosalela yango bokotika su kolela tension na vi na bino te bokotika su komela kisi ya mondele te parce komela kisi ya mondele eza condamnation soko omeli yango te osali crise soko oyo nayebisa bino osalaka lisu crise te bobosana te ai ezali mpona bandeko basali crise oza na papa mama ndeko moto abeli tension apike crise ya mokokende ye na hôpital cubacuba ai oyo bapiki yo don kotisa ye na nsima na nzela ya zongo inene okomona ndenge moto akokende na tension na ye stable. Je vous aime tellement bien babone na ngai ya Emedo TV officiel 24 yango nayelaka bino basolution tozokoba toujours na dernière prise na biso sombele suka bisango bandeko na biso babelaka sikre yo mutu sikre tungisa yo olobaka te nga soki sikre na ngai mati fo basalela ngai ma ya muwa namela po ekitisa sikre esili kosalaka su ma ya muwa te yo mpe sikre kitaka fo basalela ma ya lobo omela po ma ya lobo ezokisa sikre no normal kosala lisu ma ya lobo te
fini ba solution wana kisi oyo nazoyela bino ya makasi erataka te komoni oyo erataka te boyika machine erataka te boyika na bango bandeko tu babelaka sucre bozwa biki na papier bokoma kende na wenze somba baoba na portugais babengi yango mukwa somba baoba oka toliaka oyo kaka baoba stalin nzete baoba baoba wana somba baoba tia mai na moto esala mwa eau tiède soki esali lokwa mwa eau tiède odindisi yango na kati ya sani to bassin oyo otiaki baoba osopi obandi kofrote yango osali yango lokola mosaka nde basalaka mosaka so osilisi bongo balola ata na nzete balola na nzete fufu osilisi obandi korince yango ntango okorince oyo ya likolo ekomema bambumambuma bana basingasinga mobo yango okobwaka oyo ya se wana ji wana ekotikala babengaka yango ji baoba nde yango oyo okomela verre moko na ntongo verre moko na pokwa esili sikre ekomata te ekokita te ostabilize sikre vi na yo mobimba ti liwa soki mpe sikre emataki yo ntango bandi omela solution oyo na 3e jour na yo ya sikre il faut sentir d'ailleurs que sikre ekomi kozonga na 3e jour na lobi bien kokende ombango te ke osikre mati tobolanga tonga aya mopepe soki tonga mopepe otobolaka na yebaka te komeka te sikre na yo ezwi solution diabète na yo ezwi solution na yo ezali baoba ji baoba soki na kati na mokusa ji baoba bato balinga bacomporte yango napesi bino na définition na détail na koti nyonso na explike na bali na introduction ti na définition somba baoba tia mai na moto mai wana etoka te ezwaka moto sopa yango na kati ya sani wana soki osilisi obaloli yango obaloli na nzeta fufu eti ozantike baoba na epembe elongwe etikali bongo ekomi ji wana yango nde yo okomela bandeko na ngai ya tension bandeko na ngai ya sucre bandeko na ngai ya diabète nayelaki bino solution yango wana na kati ya émission polele lelo tolobelaki nini tolobeli solution mpona tension epi mpona sucre tolobeli ai esilisaka tension tafuna ai na yo 3 ai boye mambuma ai boye misatu ntongo midi pokwa pardon ozwi lobiko mpona ai na olibela liaka pomme de terre na yo ntongo pokwa morso ya monene osombaki ya pomme na yo sukoli bi olie ntongo pokwa ozwi solution mpona tension melaka ji baoba na yo oyo moko osali na maboko na yo moto asaleli yo te osali yango ozwi solution so osali bongo te okokontinue toujours na kisi ozomela alors ke bandeko ebele bazokoka so kisi wana te merci beaucoup na équipe technique ya Aimé le TV officiel 24 bopesa position ntango eza na ngambo na biso to ndenge nini po soki ntango ezali tokoba lisu na koloba babi encore de la presse ya lembaka na ye te tokoba toujours na mosala oyo tosalelaka bino ngai nayaka toujours apona kopesa bino basolution momoni nga nde naza boye so namoni ka solution moko boye nayebi nabimisi mpo naza na buku na nga bomoi buku wana esika na koma basolution basante so nabimisi kaka buku wana tani nabi babone na nga nabenga bino bapetepete na nga baza na solution te nayebi bino lelo nayebi bino ya tension na sucre tu mosusu nakoyela bino ya maladi mosusu ndenge wana kaka to bandokendaka nango merci na bandeko balinganga makasi nalobaki bien ebandeli nanga parce que émission soki ekoma deya na suka émission soki ekoma na suka bandeko nanga bobosana te kokanga explication ai yango oyo botungisaka nga na bacommentaire makasi yango oyo po boya koloba na bacommentaire te na bande lisusu explication mpona boyoki malamu 3 gousser ai na yo sukola yango bien tafuna ye ntongo pokwa okobela lisu tension te okolela lisu tension te estabilisaka tension ata tension ekitaka yango ezongisa ngo normal ata tension emataka ezongisa ngo normal mpona bato mosusu bakokaka ai te pomme de terre kende na kolisoma pomme de terre ya monene ezala ya monene eza ya moke te ya monene osukoli ye bien okati 4 morceau olie morceau mo na ntongo morceau mo na pokwa ndenge wana mpona bato ya sucre ji baoba sala ji baoba na yo yo moko soko osali yango otikola olela lisusu sucre te tala sucre eza maladi moko mabe sucre esilisaka ekilibre na nzoto ya motu bandeko boyebaka te kozala na sucre ntango ovanda otalanga sucre eza nini sucre eza kaka te ozala diabétique basymptôme ya sucre ezali munoko kolenga ovandi bomunoko ozokende yango moko sucre bandeko basantaka déséquilibre na nzoto sucre bandeko basantaka nzoto pasi mikuwa pasi ozokanisa o rhumatisme sucre plus d'appétit je m'excuse olie ebele
ezala ezosila te sucre osanti mposa kolia envie toujours ya kolia ezozala kaka sucre ntango omoni boye kima mbangu kende kosomba jus na baobana osala jus na yo bandeko attention mpe nga abelaka tension te nga mwana moke nakobela tension ezali tension ezanga ata na mwana bebe mutu na yo ezobeta yo lokwa awa lokwa ezokatana tension awa kingo tension bien que rhumatisme epesalaka passe awa mais tension misisa tension merci beaucoup bandeko l'explication tellement ebele tokomi na suka émission na biso merci na bayebalandaki biso na Emedo TV officiel 24 merci na bayebalandaki émission polele oyo ezalaka présenté par na ngai encore de la presse congolaise charge à famille Rifani Bota autrement dit esclave de la presse molobela bamama nzambe basolution nalingi bino makasi bosabone massivement awa bokozala desite leo nayelaki bino mpona tension et puis sucre prochainement nakoyela bino na numéro mosusu merci beaucoup à motasuka mpe ya mobos Emedo Tine Shalom au barbe blanc 3 fois boss mobala bato babengaka ye na respect yao pena yango luya lebele babi mokonzi ya héros livre sterling merci à toi tokutani bala nsima na prochain numéro bye bye